wana tokolonga na biso dingumba na biso kote na toute l'Afrique toute ti kuna na kati na Afrique du Sud desmo tutu sika sika okumi propagande et propagandeur et propagateur ya dingumba na biso passeur Thomas kuna na États-Unis ye azalaka grand passeur ba matia azalaki professeur de l'université ya wana biso kuna na États-Unis na bambuka nyoso akulubila ka susu ka bususu te tola na kaka bengo mba tata simo kimbangu wana nde ekor sabisu esika na biso bango moko basiba monete so lobo bandiliza na yo yo donc yo kimbangiste mama tata tomi bongo la dibela les sumo kufila kan koriezo ngabu na sala ka yango c'est une réalité batito kundi makate kasizani ndingwana yona ngai mututo saraki yango pwana nini batu mwindu nzambe akamati mabele kamata ngana tambuli mukili mubi nzambe ya sali ndenge na lubira kabino ndenge ni na découvrir da bada 61 pamba te di kambongo zale kutungusa ngai mingi ah pwana nini mundele soko bimia bisiyo tubadi kolenga tubadi kolenga tango oyo ba oyo tubuta misi manem de pendance toko ko yiba na misute eh binu ba wana Congo ezalaki mwandenge mususu kwa na ba français bazalaki na position ndenge mususu kasi bisu ba flama bango bazalaki na position pia ya bango tellement sévère et en Angola c'est encore pire donc to yibi nini wana colonisation kasi ba oyo ba buta misima ba yibi mpasi wana to monite donc na kanisaka dikambo wango na lubite mutu mwindo kaka mutu aliboso yangwana na lubilaki binu ndenge na kamataki mabele na lutendele na salaka comparaison soko na tangi kaka nzambi akambati mabele pamba te bisu tokobongolaka bible sikasika tokumisango soko eloko nini wana ah ba théologie tokumi mingi ba docteur en théologie ba kumi mingi kasi olie tozala très proche de Dieu bien au contraire tozali kokenda kaka kabe terba eloigné ba musu ba combattre même makambo makambo oyo nyonso kumi mingi na kati na bible ezali invention ya ba apôtre wana nini bazali lisusu na kati na yango te donc kamata évangile ekuma eloko ya yo na lobaki yango na bamondele évangile ezali lisusu eloko moko d'importation te tokamata yango nde ezali eloko na biso makambo ebele mazangi biso bamama na batata motu ya liboso ezali yo donc yo ozali nzambe yo moko buti mondele yo moko buti motu ya jaune yo moko buti motu ya rouge kasi tosali lisumu bankoko na ngai ntango tazalaki na nkamba mwana ya papa kina bayaki kotala ngai kuna na nkamba ah koko yo otiki biso vraiment mikolo ebele boye oyo mosusu atuni papa ah yo olobaki na mokolo mosusu kuna centre d'accueil mwana boke na centre d'accueil olobaki ete adam e eve bango bajwaki ndoki kasi baliaki nani lutuni ya mwana moke apeni akoti na kalasi donc na kanisa zali na 7 ans adam e eve yo papa olobi ete bango bajwaki ndoki baliaki nani wana ezali likambo moko ya kosekana te pate olimulila mwana moke kukambata baterme koleka makasi te akoyiba yango te kasi na memaki mwana histoire bon nzambe na maboko na ye na maboko na ye oyo akamatanaki mabele ezali kaka adam nalobilaka binu bato misatu kaka babutami awa na kati na mokili oyo bazangi lisumu bango misatu kaka mine te jumi te misatu bango bazangi na lisumu te nalobilaka binu yango na adam akamati mabele abongisi esikasika mpona mama eva alalisi mpongi kamata la bible ndenge yango ekomami koajute te soko ajute ezali deviation akamati
tata da malade simpo alongole le panzi nakati na le panzi wana abongisi mwasi kasi emulimu mulimu eske alongola ki mwa mulimu ya adam o ya pesi na mama Eve no ezali ndengwana te na musuni d'accord kasi na mulimu dans sa totalité Mutami balewana abutamana lisumute. Oye misatu unkolo Yesu kasiri kamumoko epasi. Mpwana nini Yesu aye kujwa batisimu. Tokujwila kabatisimu pate tulungula lisumu yo tosalaki. Esalaki nani? O. Toibi malamu ete lisumu esalamaka. Ya wana tokujwa kabatisimu pate balungula bisu lisumu wana ekubuta makana bisu. Donc batubi sato Adam azalaki na lisumute mama Eve azalaki na lisumute nkoli Yesu azalaki na lisumute kasi azwaki batisimu donc balungola ke nini batata na mama dikamwango ezali pasi na mikolo tozali awa solo na mekananu kufere comprendre bilunde tozali na responsabilité na tango oyo soko mundela mona kayo eloko pamba Bango ba yibi malamu ndebisu watoto bebi saki yangwana meme nyoka me nyoka soko akosaki mama Eva oh me nakanisi nabiloko nyonso tu izalaka tellement flexible me nakanisi nyoka ndenge akuzalaka tangwana kuko kuswa mutute pamba te ata formi ata ngunge bakuko kuswa mutute Lio akoboma mtu te kasi dango yo biloko ana yikoma kimesha na tena nini pamba te yo bebisaki yango anape mundele asia yibi ndenge batangira kabisu na papa sumbe ebye yo ndenge oye kuseka ngai olie ola tsangai lamba nasima na kumela masanga ngai yo ola tsangai lamba te oye kuseka ngai ye Otiki oke kumema disusu sangu na bandeko na yo Ebe yo uvi itumbu moko Na maudiri yo Ozalina itumbu moko Ezani andelote Baleki na yo Bakuzala bakonji na yo Bana na bango Bakuzala bakonji na yo bana na bango And see the sweet Natanga ke mukana moko Oye luvi ete Mutu Ye azali mokonji. Aliyete antuka sokoto pesi muntu mwindu kilo ezali soni. Muntu mwindu akotika lakaka mungu na biso. Toka kuna bapesi independence. Toka kuna bapesi independence. Awa na biso muntu mwindu aswa independence te. Pama te ezali soni. Achwa commandement. Mutu mwindo. Me bango basi bajwa ketumu na bango pour l'éternité. Pwane nini tope sa batuwa nanzila. D'ailleurs, ezali soni. Il faut tolo kanzila to exterminer batuwa na. Bakamati procedure moko na tangyangu na mokanda. Pwate basi lisa mutu mwindo mwana na te. Kasi, oye kanisi mutu, na oye kanisi nzambe, ezala kamakamu mibale. Toket sa mitima. Tozare kokena. Na lobaki deux pays etikali, la Namibie et l'Afrique du Sud. Soko mikilimi bale wana bajwi indépendance. Batata ba mama. Bananta ngwana tokanisa nano ndenge nini tokuzala. Ou bien c'est notre extermination ou bien to récupérer la première place.